naebisio tango zo simba ka lisoko ya mama boy posa ata soki olembaki omona ke non posa eye lisusu po beta esu mususu osimbi kaka boy donc bato mususu omona ke mobali na ya koma na faiblesse po oza na lisoko eza lokola libanga lisoko il faut ezala mwete ozo simba boye eza koningana ozo sentir na ma mona kilote na ye epoli na masuba yebaki déjà oza na inflammation na niveau ya prostate oza kosuba masuba na ye ezokende pas même 2 mètres yebaki 1 mètre kutu pasi eza mpo ekende yebaki oza déjà prostate na ye eza na inflammation eza ya kovimba wana yaka na lombango benga mbangu numero ya plus 243 84 06 55 760 tosolola ozwa kisi prostate na yo ena sila soki oza deja bongo po bato mosusu pa prostate wana eza kouta na nini bimelamela ya ba anti-inflammatoire bimelamela ya bakisi ya kopesa makasi ya kimobali na koretenir pendant longtemps masuba yolobi ke no baoyo bimisa bapi baoyo ezobimisa bapi eza baproduit ya docteur Hakim eza pomade mpona ovimisa masoko eza pomade wana nde ezosala ete lisoko evimba baoyo ezobimisa bapi ezali bato oyo bazosalela bazobeta batonga ntango obeti tonga c'est normal batonga bamosusu bazosala bango baokosa basilicone so biloko nini na kati mpo evimba oyo ya biso eza produit naturel. Voilà, merci Namatutu, Madame Narabiso, partout à travers le monde sur www Impact Télévision, on a Denis Moulambe la sorte de servir les autres, on est à Londres et à Solo. Et puis on a passé un bon séjour dans les États-Unis, Naya Willy Mouchen, le véritable code, né dans le Brababo, changer de drapeau en boca. Mais bah changer code jamais à ta régime et puis bourgeois gentilca sur mon espace ex, non commettre espace la gentillesse, ou comme on avait dans ma bourgeois gentilca sur mon appel, va me télé. On a plaisir, on a bino, on a dit que besoin mon message, ils ont déjà calé, tant bon on a raboyé. Vous comprenez que tout ça, on a Nzambé, il y a pas docteur. Traduit praticien oyo babengaka na kombo ya docteur Hakim Poyo nde mutabanda makambo oyo donc yaza Moïse na makambo to ya pesa ki nzela nde to komona ebele to komona ba docteur ba misu 5 heures to komona ba docteur ba otsa ba choko to komona ba docteur ya ba ndenge mais nzambe na komeza ba docteur Hakim nda uti voyage uti kotambola parce que kini to kanga ki mo trop nde ebele ba mboka babenga ki ye uti Lubumbashi uti ki Afrique du Sud atambola ki pona kokende ko servir bato ba saka na posa na de partout dans le monde dans les autres zones na plateau na biso to solana à long et à large na dit que bato baza déjà connecté branché baso na biso je vous dire à l'occasion pour dire bonjour à mon invité docteur Hakim. Bonjour docteur Hakim. Bonjour meilleur V topis bembo te na bande ko nyonso bazo landa biso partout dans le monde donc docteur Hakim yeyo. Donc merci beaucoup donc meilleur V na bino nyonso oyo bozo continuer ko pesa confiance na cabinet docteur Hakim po biso to lobaka na biso te tozana bato tozala bango domaine moko me baza ba conquérant na biso te c'est-à-dire okuta mutu moko asala kisi peut-être ya kolongola lino babenge docteur mais docteur Hakim nous avons plus de 40 produits améliorés. C'est-à-dire plus de 40 produits améliorés. Pour que nous soyons docteur Hakim, ezaka likambo ya lisoko, likambo ya likata, likambo ya libolo, kaka nde to salaka. Non. Docteur Hakim to traitaka ba maladie ebele plus de 40 produits améliorés. Oyo bozo mona wana, mutu mususu okanisa ke to ba produit oyo ezali ya mindele, eza ya mindele te. Mutu azana problème azana problème ya suki kisi ezali, azana problème ya atika masanga, atika diamba. Atika akolisa suki abima mandefu mutozana mandefu te ndetozana produit premier produit anti-rétroviraux oyo pona kosunga bandeko bazana sida po bato ebele balobaka docteur Hakim bino kaka hémorroïde non biso hémorroïde to traitaka yango mais tolobela yango mingi te po bato oyo bayebi donc tozana premier anti-rétroviraux oyo bato bazana sida tolobaka ke no sida eza malade biso tolobaka ke no malade nyonso ebikaka sauf liwana ki mombange nde ebikaka te eza slogan te eza nde vérité donc produit wana eza pona bato ya sida
beso za na sida ko banga te ndeko na ya za nango ko banga te. Mais docteur Hakim, pardon, tango solo ba ke obiki sa maladie ebele parce que na uti kolanda ba conquérant na yo o lobi ke ba bula ba sa ba conquérant na yo mais ba sa ba conquérant te mo ba sala bula na ba on tombe ba lobi ke docteur Nyoso il faut assez spécialiser na maladie mo quelconque oye a sala ka makasi. Ce que tango yo uti sanga ya o traiter maladie Nyoso donc ça dit aux spécialistes te na maladie oyo donc yo aux spécialistes maladie Nyoso. Ngana za généraliste, c'est-à-dire biso to ko limiter recherche c'était chaque jour cabinet docteur Hakim Chebi José to sala ka recherche recherche ya ko eza ya ndenge nini non kisi oyo ya anti tabac to lobi kire ezali des boîtes ndenge nini mutu akoki komela yango peut-être boîte moko peut-être amela boîte mobimba ote azwaka mwa boule moko to tiela ye atika diamba atika drogue atika biloko nyonso wana lelo mundele po mutu batika bapesa yo kisi ya kotika drogue desonti balongola ba drogue wana ba poison na nzoto eza pasi eza ezwaka ba ane mais awa na cabinet docteur Hakim quel que soit o mela drogue o mela simbo ke bebisio muteme za ko pola tozana asthma oyo eza pona ko nettoyer yo mutema nettoyer yo po ozonga normal siko tango kozwa ozwi kisi ya kotika diamba mais diamba ou bien ba cigarette wana tikale na mutema isi bebisi mutema faut nettoyer yango tozana ba produit wana otokopesa yo donc biso awa recherche za chaque jour ya dit oza limiter kaka te pona kisi ya po bango ebele balobaka baleka na télévision bazolobaka eza lokola docteur moko na uti na Katanga kuna na Kolwezi donc soki akomi na Kolwezi akosaka bara mboka non na uti Kinshasa donc awa nazaka 6 mois une semaine na okenda ngai mais azalaka kaka ye avanda kaka na nani na azalaka na Kolwezi Lubumbashi mais azalaka awa te donc mais cabinet docteur Hakim gao nyonso wana na lobi baza donc baza ba confrère hein bato tozo sala bango musala moko mais baza ba conquérant na ngate c'est-à-dire po na nini po bango akomona mutu moko azaka na kisi po docteur Hakim azo vimbisa bato masoko mutu mususu abimi lelo comme ba docteur Hakim na cabinet kuna bato baotonda ye pe a créer kaka abanda kosala yango donc aza mutu ya domaine wana kaka oyo nga hémorroïde kaka hémorroïde tosalaka yango mais toza na bakisi ebele bamaladi ebele ozosala c'est-à-dire loposo na yo ebebi na banduta toloba kozala na nduta to mbembe ezangila eza kozala salite vraiment salite po mwasi ya nduta aza sale eza na basi oyo soki omoni ye alongoleli yo bilamba boye eza lokola lion de lia ye donc meme posa ya kosiba ye kosila yo mpona kotala kaka ndenge libumu ebebi na nduta mpona kotala makolo ndenge ebebi na nduta mabele ebebi na nduta tandis ke libele esalaka mpe mwa sentiment moko osimba libele omela yango mais soki libele wana etoni na nduta donc ezopesa mobali mosusu ozokanisa akimi yo mpo na mwasi wana nga nazalaka na maske ya vieillesse so mobali kaka azwi ngai akimaka ngai akimi yo mpo peut-être obebi na nduta Hakim na kati yo te pardon est-ce que bato oyo neti oyo bavandaka na mona kilote na ye epoli na masuba yebaki déjà oza na inflammation na niveau ya prostate oza kosuba masuba na ye ezokende pas même 2 mètres yebaki 1 mètre kutu pasi eza mpona ekende yebaki oza déjà prostate na yo eza na inflammation eza ya kovimba wana yaka na lombangu benga mbangu numero ya plus 243 84 06 55 760 tosolola ozwa kisi prostate na yo ena sila soki oza deja bongo mpo bato mosusu pa prostate wana eza kouta na nini bimelamela ya ba anti-inflammatoire bimelamela ya bakisi ya kopesa makasi ya kimobali na koretenir pendant longtemps masuba bino bomelaka mai malamu te c'est-à-dire masuba ntango ebimaka masuba eza salite ntango masuba eza salite yo oza koretenir masuba wana pendant longtemps c'est normal ozala na prostate ela yo mpo masuba wana ezobimisa deja bainfection eza nango na nzoto obloke yango lisusu ekei kovanda na organe wana prostate wana nde ezomemela bino baprostatite maladie donc na cabinet docteur Hakim toza kotraite yango sans opération bapasola yo te ndeko nanga mpo na prostate bapasola yo te prostate ebele ya bato oyo bapasola bango na baprostate bakufa
mais solution ezali naturellement bio awa na cabinet docteur Hakim. Merci beaucoup docteur Hakim na katiote tozo continuer na masolo to solo mais docteur Hakim ba film mususu o bazo luka sima na bango e comme munene bazo kuta na pe na accident tam su ba pesi o kisi moko e comme na munene mais e comme on dirait ko déranger pour na mon film moko e comme voir même ba pi e comme ko bimé parce que kisi wana amela ko na dose mon net photo na sima na o on dirait eza na sima ya mutu mais on dirait est débordé peu docteur Hakim. Donc débordé te donc to lo barake non bino boligara kolanda docteur Hakim oyo batu mususu bazozwa bakisi oyo ya bamboka mususu lelo bakomi ba star pona lisoko akomi star po asaleli yango ebele so bolingi pe tokotanga bakombo bomona bango bomona bango donc to ba mususu po tokotanga bakombo te bayebi eza secret donc bayebi mais o wana nakotanga ye kombo po bato baandima na ye asalaka pe publicité mais peut-être ya preuve est-ce que yo tuni question si na ko répondre yo te yolobi ke no baoyo bimisa bapi baoyo ezobimisa bapi eza baproduit ya docteur Hakim eza pomade mpona kovimisa masoko eza pomade wana nde ezosala ete lisoko evimba baoyo ezobimisa bapi ezali bato oyo bazosalela bazobeta batonga ntango obeti tonga c'est normal batonga bamosusu bazosala bango bakokotisa basilicone so biloko nini na kati mpo evimba oyo ya biso eza produit naturel donc ozopakola yango ozosala massage kaka na eza produit à triple action c'est-à-dire ezovimbisa lisoko ezovimbisa mabele ezovimbisa pe baparti ya corps mosusu okomona mutu mosusu aza na makolo mike makolo ekokani na maboko te makolo moya alata kilote eza te mais produit ezovimbisa eza triple action donc baoyo ezobisa bapi baobeta batonga ya cabinet docteur Hakim nano te est-ce que kisi oyo preuve nango ya mutu moko tokomona ke kisi oyo nde ekomisa ebongo eza ebele bato baza ebele soki olandi kaka bato ebele oyo bakoma masoko lelo oyo soki otamboli na ville ya Kinshasa awa ozosentir ke no basi nyonso simaterie aza na mwa lisoko pena ya bien kwa ozosentir mais ebele oyo bakomi baya mado awa baotambola aleki kaka boye donc aleki lokola na katanga kote nauti so mwasi kaka bamoni na lisoko omonaka biloko ya docteur Hakim donc ekomi kaka no biloko ya docteur Hakim na katanga kuna shiki ya bintu ya docteur Hakim docteur Hakim aopesa biso mosala donc basi omona baobenga no docteur Hakim yo oyebisaka bango ke no tozwakisi epa na yo abi nayebisaka bango te bango moko nde bayebi kaka ke no kisi ya kovimbisa lisoko eza epa docteur Hakim nde bakomi obenga bango ndenge wana donc tolobi boye kosalela batonga te tonga mpona lisoko eza mabe kisi ya docteur Hakim eza pomade oyo tokoyebisa ndenge kosomba kir okomona lisoko na yo ndenge ekovimba ndenge olobaki awa donc mama moko aza awa alingi ya témoigner ata bokomona elongi na ye te soki alingi mpe bokomona elongi na ye boya komona nsima oyo akoma nango mama yaka mpo bato mosusu oyo osunga bandeko oyo baza baplando bakoma na lisoko donc ozosentir mwasi nde lisoko c'est-à-dire lisoko ya boye nayebisi yo ntango ozosimbaka lisoko ya mama boye posa ata soki olembaki omonake no posa eye lisusu mpo obeta esu mosusu osimbi kaka boye donc bato mosusu okomonake mobali na yo akoma na faiblesse mpo oza na lisoko eza lokola libanga lisoko ifo ezala mwete ozosimba boye eza koningana ozosentir na maboko pena mwa posa pena peno mwa mosusu ezali obande kolemba to oza na faiblesse sexuelle omonaka posa obakisa deuxième coup obakisa troisième coup nde tolobi ke no lisoko ekreaka relation lisoko efungolaka nzela bato ebele oyo bakenda bapoto mpo na lisoko oyo mama lisoko eza valeur femme de valeur il faut ozala na lisoko mais soki oza na lisoko oza na plan yo kaka bafoto na yo na Facebook ezalaka basysteme ya sardine kaka mutu kaka donc tomonaka na se te so mwasi omoni keno na bafoto na ye azalaka na position moko kaka ya mutu yebaki no aza plando makambo awa azobakisa mpo ye aza na besoin asala concurrence na edoxi yao comme edoxi yao azwa produit ya lisoko epa docteur Hakim
tokotala bango na edoxine nani akolenga moninga donc bokomona donc à suivre quoi donc tolobi que non c'est possible mutu nyonso akoma la lisoko bato mosusu aloba no docteur Hakim oza kokorige nzambe mpona nini ozovimbisa bato masoko boye na boye eza kokorige nzambe te baproduit oyo tozosala nzambe mutu asala yango nzambe asala eloko na eloko mpona eloko donc apesi yo ndenge tozwaka ozwi malaria omelikisi ya malaria toza nango awa na cabinet docteur Hakim obeli oza na barègle douloureuse ozwi kisi ya règle douloureuse oza na besoin ofungwama nzoto ya monene bakisi ezali oza na besoin lisoko ya monene bakisi ezali donc ntango okozwa sikoyo mwasi oyo aza na lisoko boye ezosenga mpe ozala na likata soki oza na likata te mwasi ya lisoko obanda kokóma kaka liboso kaka wana ozosubela ye kaka na makolo ozokóma na kati te nde tolobi ke non c'est possible mobali akóma na likata monene mpe molai. Mais docteur Hakim, est-ce que vous avez un message fort aux clients autour partout à travers le monde pour aux cabinet un peu partout, le Bumbashi, Colosie, Afrique du Sud, un peu partout. Est-ce que vous avez un message fort aux tout au balinga docteur Hakim? Bon, nakoloba kaka bino ba journaliste oyo internet onde bo BBC pe musala na biso. Bokomi bokozwa mutu moko ateka makasu na nzela, boye bozwi ye bo filmer abandi koloba, tango bazotindela embongo kisi bakwata atindele bango ezosala eloko moko te, bakomozwa biso lokola bato wana. C'est-à-dire cabinet docteur Hakim ngana teka kaka ba produit na internet te. Cabinet docteur Hakim tozali na République démocratique du Congo pe libanda ya mboka. C'est-à-dire toza na kitambo nzela ma campagne entre yare mabaya na maison mbungu avenue Vivi numéro 32 na presque savu avant koma po makelele toza na rond-point Victoire na avenue Ikelemba A9 na sima ya Acropolis Bekatef pembeni ya Intermatonge omona cabinet docteur Hakim toza na Njili na quartier 12 da boulevard Lumumba na Rebitabe en face ya deuxième porte ya marché ya Liberté pembeni ya Winner donc Winner marché ya Paris Foot côté basali son de Mutoana toza na Lubumbashi na centre ville avenue Manyema numéro 18 après église ya Vienvois tokangami na néo apostolique au Matalikolo na deuxième niveau local 26 au mona cabinet docteur Hakim toza na Fungurume na avenue ya banque ya BCDC en face ya hôtel Paradiso 3 pa mapompe ya mai tozali wana toza na Kolwezi au côté na rond-point Mwangeji avenue Mandrandel en diagonale na église ya combat spirituel ya Mama Hollande avant koma na école ya Basuru Miwe toza na Goma na route 1 km témoin en face na Ngandamo village tozali na Tanzanie tozali na Afrique du Sud na Cape Town place base na biso ezali tozali na Boston na Massachusetts tozali na Paris pe ba produit na biso totindaka partout. C'est-à-dire docteur Hakim ezaka kateke no bozo mona docteur Hakim naza comédien pona loba pona osekisa bino peut-être le langage pour comprendre makambo malamu ba congolais nde tokoloba ke no likata kisi ya likata si yango tolobaka ke no likata ebebaka na ekondaka na hémorroïde ekondaka na faiblesse sexuelle ekondaka na diabète po tango oza na diabète automatiquement okomi na faiblesse sexuelle tango oza na tension automatiquement okomi na faiblesse sexuelle kisi oyo il faut d'abord ozala na hémorroïde te faiblesse te hernie te prostate te nde okomona likambo ya kisi oyo tango ozokota epa mama azoyoka yango ntina matoi ezala kaka teke no oza kokwanza ese kokwanza donc ezokomela ete faut kotuta ye mpenza kuna mwasi aza moninga na yo te mwasi obalaki ye faut kosiba ye ntango kozosiba ata azolela kokanisa teke no azolela ya kolela siba ye mpenza aza mwana na yo te aza ndeko na yo te donc ayaki kuna yo kokanisa teke azolela aza na besoin nango siba ye malamu tuta ye kuna oyo ezokoma na matrice panza eloko donc kisi oyo ezali ya kosala massage eza traitement ya 2 mois omona te no likata na yo komi munene mpe molai donc yango oyo ezaka na cabinet docteur Hakim Shebi José donc toza na ba traitement lisusu toza ko traiter ba infection c'est-à-dire toza ba infection oyo esilaka te oyo infection na yo ato meleki se esilaka te tolobaka kisi infection il faut ko traiter yango couple tango ko traiter yango couple soki otikaki yango libanda o traiter mwasi ya ndako tango kozonga libanda ozete sous infection wana mpe bana mibale ezomemela bino mpe prostatite maladie toza nango tozotraite myome kyste fibrome sans opération oza na trompe bouché obotaka te tolobi mama bota mbala oyo année 2020 oyo bota mpe mwana na yo yo kaka bana baninga bana baleki kaka bana bandeko bota ya yo nzambe atinda biso nyonso tobota nde c'est pourquoi asalaka bakisi
mais yo koloba te non nakendaki epa mama kingani nabota te oyaka epa docteur Hakim te okobota toza na kisi mpona kosilisa barègle douloureuse ezali awa toza kotraite anémie SSAS oyo anémie SS esilaka te anémie SS esilaka kisi yango oyo toza kotraite faiblesse sexuelle toza nango awa toza kotraite baprostatite maladie eza awa toza kotraite batampon tache bouton ezali awa toza kotraite sperme na yo so sperme ekufa balobi okobotaka lisusu te kisi mpona obota yango ezali awa toza na basavon toza pe na pomade mpona banduta mpona baprobleme ya po ebele ezali awa toza kotraite otika ya kosilisa libumu munene ezali diabete ezali malaria et typhoïde ezali donc toza na baproduit toza na pousse poil toza na ya kokolisa suki toza na ya kosilisa nduta tampon donc toza kotraite tension ya komata mpe ya kokita toza kotraite éléphantiasis maladie donc tolobi oye na cabinet docteur Hakim tolobi ozwi mwa papier oyo enumere baadresse na biso bacatalogue mpe ezali eza gratuit oye osengi bakopesa yo na cabinet docteur Hakim chez José numéro na biso ezaka moko plus 243 84 06 55 760 plus 243 84 06 55 760 na WhatsApp na Viber obengi tokosolola bato mosusu peut-être oya na cabinet alobi yo akutaka docteur Hakim te donc pour musala na biso eza ya kovanda place moko awa nazosala tournée africaine donc awa tso na silisi bato États-Unis mpe baosenga ngai nazoyakala mingi te donc visa eza déjà donc tozoyakala mingi te so na silisi tournée awa nazoya. Merci beaucoup. Là, c'était Dr Hakim Kambala au Batutu Balingara partout à travers le monde. Boyoki ba numéro, il y a ba adresse nyonso, il y a ba cabinet place ezali partout à travers Kinshasa au appel na ba province na biso et puis bombo zui numéro ya Dr Hakim bobenga ye na ba problème nyonso bozana ngo bozala vraiment décider parce que ba docteur ba bini moi et belé ba chakou bazolo ba trop ya ngo mona Dr Hakim a se réserva alingara vraiment ko lobaté de peur que asangana na ba trop ba sala musala bazo boma musala o bango ba lié pour na pasi musala o bango ba souffra na yango mais batmo ba ye ba hérité yango facile karaboy ba ça makele vraiment et ko sala vraiment bien te na sali une année bango nyoso ba sala la publicité batum susu oh peut-être docteur Hakim azangi mongo sala publicité alobaki na ko sala publicité te pendant une année na Kinshasa cabinet kende kotala soki bato bakotaka te tokangi te c'est-à-dire tozana bato oyo asalela kisi ya likata apesi sango na moninga naye oyo asalela kisi ya libolo po tolobi libolo ekreaka pe relation basi ebele okomona pe aza na lisoko aza na elongi kitoko me libolo solo libolo mai libolo donc soki afungoleli yo makolo solo ekomatela yo wana epesi yo na dégoût donc na ba biloko ebimaka ye na libolo donc ekoma lokola élastique c'est-à-dire oza kokota oza konager kaka donc ozokoma te ata oza na likata ya monene ye donc ekoma libulu manzengele donc bosilisi na ye boye na hotel dra nyonso ebebi nde tolobaka keno basi libolo ebebaka na bainfection ebebisaka libolo hémorroïde ebebisaka libolo kisi nango ezali awa toza na poudre magique kanga lopango poudre wana soki oza na infection omeli nano kisi infection soki oza na hémorroïde omeli nano kisi hémorroïde ntango okozwa poudre wana kaka moke okoti yango na libolo na yo nayebisi yo makambo oyo papa abande kokima yo o mibale bakimaka yo balatisa yo masi balatisa te libolo na yo epola libolo na yo si ebeba c'est-à-dire oza na elongi ya bien mais na kote kuna ya se po eloko esukisaka makambo nde mbeto yo mibale bakimaka o po libolo na yo eza solo po libolo na yo efungwama poudre magique ezali ya mpona obongisa libolo na yo libolo ekoma gu ntango ozokota frottement ezosalema po papa kozala na likata ya moke ntango aza na likata ya moke yo osaleli poudre magique okomona keno na likata na ye wana yo koyoka sentiment ye mpe akoyoka sentiment tozotinda moto nyonso akomisa likata na ye monene te donc produit ezali oyo okozala na mwasi na yo afungwama mpo ebele omona docteur Hakim ngai mwasi na ngai liboso azalaki boye te me awa libolo na ye si efungwama donc soki nakei kaka nakotaka 2 minutes na sopi na ngai mais soki nabimi libanda nabetaka 2 nabetaka 3 abetaka 3 kuna po kuna ayokaka frottement po mobali makasi na ye ezalaka ayokaka sentiment na mutu ya peni
na mutu ya likata na ye wana tango aza kosala frottement kokota kobima wana nde ezopesa ye posa abakisa mosusu mais tango yo libolo na ye se efungwama aza kodanger se kodanger akobeta deuxième kunde. Merci beaucoup. Là c'était docteur Hakim Kambala. Merci beaucoup na bateau balandi biso partout à travers le monde. Merci na bateau assisté avec biso dans de Djoubek na PC Bambote et puis analyseur assisté avec biso meilleur monteur de l'internet Omelette et puis Mokande Azana sous derrière la caméra. Merci beaucoup bateau tout balanda biso et Nice Misenga yo lingana boro bongo. Merci à la prochaine.